Bote na bino balandi les conseils du soir. Bote na bino balandi Perpétuité TV. J'espère que vous allez bien et merci na bino nyonso. Bino ba oboza awa. Bino ba obo pesa biso matoyi na bino. Bino ba obo pesa biso misu pour l'entala biso to pesa bino merci. Merci parce que grâce na bino nde je continue toujours dans les conseils du soir. Merci Soussou parce que tu m'as dit vraiment année la bino année en que je pense que vidéo oyo et la vidéo oyo aussi ça année 2019 et merci na batunyo so bata manzaka na bango na Perpétuité TV. Merci na batunyo so bata manzaka na bino na conseil du soir. Merci pour la soutien na bino. Asante. Bipa nyonso boza eza bato na yebi na ba ona yebite. Kapo na la sanga bolingo ya kondima ko sabone na chaîne oyo. Na linga bino tika nzambe na nga mona bino, tika nzambe na nga pambo na bino. Ensemble avec bino toko changer mokilo ensemble na bino mokilo eko changer makambo eko bongwana parce que les conseils du soir ezaka ngate eza bino nga ko za mutu bino za maboko bamusuba makolo bamusuba za litoyi bamusuba za miso yango na loba les conseils du soir ezaka ya ngambo kote eza ya biso nyonso. Merci na bino boyebi tango nyonso na yaka liboso na bino ezaka toujours pour na ko partager quelque chose. Lelo to na bino na liso mosusu bandeko na nga eza mawa pe eza pasi mokilo tozo tambola te mokilo tozali il faut to yeba kobanga nzambe et puis to yeba neni to ko tambola et puis to yeba nani oyo toza na ye nani oyo aza moninga nani oyo aza moninga te bandeko liso na biso lelo eza nini tokotanga kombo ya ndeko teka ndenge alobaki liso na biso eza ndeko moko ya mwasi azalaki na copain na ye babota na ye mwana moko bazalaka na ye très bien et puis copain apesaka ye mwa mbongo ateka malewa ndeko na ateka malewa ndenge ayebisi nga asala malewa na ye na kwe na bango aza camarade na ye moko ye pa abota mais avoyageaka akendaka balufu akendaka bakatikati bamboka na Angola wana katikati camarade na akendaka kuna ndeko mwasi ndenge ateka malewa bongo omoni moto wana ya kotangaka biloko ya kotumbaka biloko ekomaki kobeta ye na motema et alors asengaki mobali na ye copain na ye wana ke so akoki kopesa ye kobakisa ata mwa mbongo ndambo po mobali na ye aza chauffeur so akobakisa ata mwa mbongo ndambo po ke ye mpe akoma na ye kovoyage okenda kosomba bilo po toyebi nyonso toza na kine toyebi ke na kine lufu ekoma nde lokola neti mwa demi poto na biso babiloko mingi ekoma outa lufu ekoma kosala mwa succès na quartier abite bapesaka mwa mbongo nakende nga lana na nga ndeko Patricia mpesa akenda na lufu tokende osomba biloko nga mpe na oteka parce que napemisa na ata mwa 3 mois 4 mois malewa oyo motema moto ndeko na ngai yoka lisolo mobali na chauffeur na ya bundi luka bazalaki na mwana moko azalaka na mwa studio na ye afandaka mobali akangisi mwa mbongo na mwa mbongo azalaki na nga malewa asangisi abengi camarade na ye ke non naza na besoin tokenda banzela oyo okendaka nga mpe nasoma mwa biloko mpona yaka mpe kodefisa po napemisa na mwa maleya oyo mpona motema moto ok nakoya kozwa jour boye bongama tokovoyage jour elandi tokokende nakomema bapesi ngai akendaka kosomba biloko kutu mikolo biloko eza nango ya kokita biloko eza bien kosomba biloko mpe kosomba biloko na poa bien po mikolo eza mikolo ya bafieti ndeko na nga toyoka lisolo mokilo eza makambo ebele ndeko mwasi mpe abongami azwi mwana na ye atike mpa mobali na ye lokola azalaka na mwa studio na ye mobali na ye lokola bazalaka na ye te ayaka kaka mobo alali azonga mpe na place na alalaka mpe bandeko na ye abita lokola nga na okende yaka oya kolala na mwana soki nazongi je m'excuse soki nazongi nde nsima kozonga na mobali mpe angani ayebi te mwasi ake koluka te
koluka mwasi na ye malgré baza ba copain ndenge nzambe asalaki babotana ye mwana moko ye bagarçon mosusu asa aboti na fille akangami bagarçon mosusu azalaka sérieux so aboti na moto akangami neka na ye amwake fille abebisa donc garçon azalaki na mwa sérieux na ye moko boye oyo banopesa mwa fille wana assurance mpo bana na bango kofanda bien bavoyage na camarade na ye wana camarade na ye mpenza ya bomwana bakoli bazokutu bazemi bango te bazemi ya kolandana ye camarade azoka zemi ta liboso après ba mwa ya ye koskoya na zemi mpe bakoma na bamboka na kati ya ngola wana esali ke bisika garçon fille wana alalaka bakomi peti bayambi bango mpe fille oh fille mpe alalaka ya pas garçon moko boye garçon asala succès na mboka na kati ya balwanda wana asala succès aza mpe na bamoyen na ye aza na bamoyen donc ye nde motu asimbaka fille wana ntango ayaka kuna na bamboka wana fille camarade wana présente camarade na ye te camarade na ngai yeyo aye bayambani wana basololi wana abimisi bango mpe po alakisa mpe camarade na ke mboka oyo ya mboka sikani affaire découvrir ye mboka ndenge ezalaka kaka bino boyebi et après garçon na aye koyebisa camarade ya fille wana ke nasepeli na camarade naza mwasi kitoko nasepeli na ye ok naosola sans oublier ke fille wana ayebi ke fille wana ayebi ke camarade na ye pardon aza na mwasi aza na mobali na mwana oyo atiki na Congo ke aza na mobali na ye ntango basisi basorti na bango wana fille wana bana mpoza mbala na liboso ya voyage et puis mbala liboso akutani na mama baluyenge mo boye oyo atika mpo banosala baluyenge bango mibale me ye atikaka na ye déjà lokola bota na ye moi mosusu aboti ata sa azalaki loyenge mwa loyenge efrenaka mwa moke fille wana adiminaki mwa loyenge parce que sa abotaki déjà ntango bazongi mpasi balala na hotel wana ale bamoko ale fille wana alekisi ye garçon wana oyo apandaka soin na ye kuna na kati ya bamboka wana yango wana basama ndiko oyebisa yano na sepeli na yo oza mwasi kitoko nalingi yo bonabonaboyake nga naza na nga interesse te naza na mobali na nga oyo te eza problème te mobali na aza wapi o mobali na nga aza na kini eza problème te yakoa na kini nga aza na nga awa na koderange na ngai yo te so oza na kini oza na ye nga awa naza te oyo eza mbala na ngai liboso na voyage nakoki jamais kobanda voyage na kaka mwana banda olinga yo te nga nayebi na ngai yo te epuis naza na ngai interesse te nayebayo nayeba te aza na interesse te naza na mobali na ngai kutu mbongo nayeli awa eza ye nde moto apesi nga o te ya problème te mbongo apesi eza combien nga oyebi nkombo na ngai estce ozwi ta kotuna nkombo na ngai mpo batamboko na mbongo boye na boye eka garçon soki azolinga mwasi ndenge amibimisa makambo nyonso tutu garçon na fille wana bude na ye ti garçon na abatiki abimaki akiesko pa camarade ne mosu na ye bisa camarade nazo bude na ye bon mekana kosola nga na sepe na ye yo tiela ngai ka litoi donc so tiela oza pourcentage na yo tiela ngai litoi bandeko bajour basalaki wana na mboka wana garçon na fille bazokende kosomba biloko ya bazoya bazosim fai basala bachat mwa batemps ebele fai bakotakota mwa lokola fille azalaki wana mbongo ebele te bakotakota bawenzi wana ya ngola wana basomba babiloko mwa cher po ateka yango ata na kini mpo azwa mwa bénéfice ndeko camarade na ye wana oyo amemaki na voyage wana akangameli fille wana oh non il faut ka olinga ye garçon azala mbongo akosunga yo kuta kobakisa mbongo commerce mwana boy abandi kotindika camarade na ye wana kopousse ye kaka alinga garçon abende boyo yebinga za mbana nga mbana leloko te chauffeur apamba wana kuta mbongo kuta kanga ye aza boss toko gérer banka bon mibale toyeba ndeni ya ofana bango tukoje bomba soko ye awa ozana ye soko zakuna ozana oyakina bi nga azana mwana na mobali nanga na kolingi na ngai te makam oyo nga na ye kusala commerce nanga makam ba lingi ko nte yo moko linga bi o na linga ya sepena na ngati kanso na yaka awa tonto linga ninga ta sepena na ngati nga za petit na ye na petite na ye donc yo nda sepena na yo il faut olinga ye de kutu ayebsinga soko ndimi bopisa na rendez-vous na kina benga na téléphone
bokene na abenga na restaurant bosola bino mbala il faut lingai. La fille a dit camarade na taille mal à l'aise moko 3 jours wana bazalaki na mboka wana ataille mal à l'aise. Bon ça va na ndimaka sa invitation na garçon parce qu'à chaque fois garçon abandai koya wana akosala bomba sadaka ou bien na mbongo akoya donc pour la kala sa fille wana ki non ana mbongo et puis ka sur moi bazolinga moi surtout na mbongo na ye akosala nyonso mo boso akela ba pesa bali bon ba on ko ba comment ko dépendre donc fille on sera na mboka na dépendre na garçon pour ça pire vient na ye yaya Zambe fille wana ah bon ça va il me sait casse tout na léona pourquoi ngal ko na yim na mboka te mboka ba restaurant za koto binga molo kangele restaurant bona boy wana camarade ne wana abengi vie simbi bona ukuta na mapoka bona boy ça va pesa pesa beaucoup na vie na pas pesa beaucoup na fi wana pa bongami abongama bongo se blamba na ye abongami alati sipat na ye abimi pe fi wana mo camarade na ye azeli taxi ya express a expliquer taximan wana po ya boy ne ko kena tikete ko tika we tika place boy fi wana mati akikuma comme na pasango kaka tanga so kitaboye mbamo pe mon garçon bazwani wana bafandi masolo fi wana meki un peu kozala moi gentil na garçon parce que amoni ke na 3 jours to fandi na bimisa bon hôtel ko moko te nyonso oyo na olia awa nyonso na zana même hôtel oyo garçon mo futa le local a expliqué déjà que na mobani nanga nazala gentil na ye gentil bazosola na ye aye c'est bon franchement vraiment naza nanga nazo ma connexion te moi feeling wana nazo kango te nga aza mobani nanga naza na mwana nalinga mobani nanga mingi nakoki jamais kotrahir ye lingaka ye mingi vraiment nayebi ke ozosepela na nga olingi nga me ngai naosepela na nga na yo te donc nalingi mpe ngai mpo ozwaka nga kaka lokola ndenge ozwaka camarade na nga lokola petite sœur na yo lokola puis petite sœur na yo ninga mpo tianga kaka na arrange ya bato abongo nalingi te tokoma mwasi na mbali mpo ekosimba yango te motema na nga eza place mosusu ameki kosiplie garçon wana ayebisi ye ndenge nini bavivana mobali ndenge nini bolamu mobali wana asalaki ye akoki jamais kotrahir mobali wana et puis les garçons avaient compris tellement barumelaki camarade na ye kuna lokola vie na ye déjà no bamokona kozwa fille oyo na kosala ye boye na kozongisa ye boye na si okomona makambo na kosala ye boye na déjà kuna parce que camarade azali atindeli déjà mobali na yo oyo place alakisa ça déjà message que moi sinon kindumba kutu nde naza amikangi photo tala na chambre asali moi petite vidéo na chambre na nga moko ye atake kosala kindumba bona boye atindi photo pas mobali na ye bafani basoyi bon ça va nako forcer bolingo nako pour forcer te beaucoup lobi ke ozosepela na nga te ya problème te carte na nga ngo anytime soko ye oyaka awa soko ye ko hésitaka te kososaka nga bien nga vraiment na sepe na yo bon lokola esimbi nayebi ke mokolo mosusu ekosimba kaka ekosimba me nga vraiment naosepela lokola ozala mwasi na nga lokola lobi ke oza mobali na yo tanto mokolo mosusu ekosimba te na ye me kobosana te nga mpe awa nakofanda kaka na kozela ti mokolo oyo okoya mpo mokolo oyo okozonga mpo olinga nga nakofanda kaka na kozela baseki wana ese bakometi yango bosona mutu sawa na olinga yo yebisi ba vérité mokoma neti bamasa basoli basisi wana apesi mbonga bon oso taxi te na okotika na mutuka ba 1 heure ba 1 heure ba 0 heure 1 heure aye kotika ye wana ya koti siko camarade na ye lokola yebaki ke déjà ke bana longwaki 19 heures comme ba 1 heure seke basali makambo so camarade pire vient na ye pe ayebisi pe loko te azongi bafandi basilisi voyage na bango bazongi bandeko bazongi na Congo bazonga kuna boye eyindi mobali ya fille wana atikaki na mwana eyindi fille wana place akendaki
Tant que bon bébé yaki na kisasa. Bapi ba petit wa quartier no bazala na bango wana. Nzoka nde pa garçon na bana ko lingisa wana ko lingisa fi wana azalaki na ye na sida. Mboka wana bayebi ke papa wana azala na sida. Donc yango papa wana profitaka ne bato soko awuti kisasa ye kuna na mboka na Angola ya aprofita na bango po ayebi ke na mboka wana pesi bazali bato nyonso babika na sida moto olinga aza te yango meme camarade ne wana moya alingi ate po ayebi ke aza na sida. Ndeko nanga camarade na ye wana pandi sango na bapeti wana ye kuti na yo abimaki ndaki ngandi bwe kuti ngandi nango aza na sida ekomi na matoi ya garçon wana ke ndenge bavoyageaki bongo mwasi na ye abimaki na moto aza na sida. Et les garçons boyebi kaka talaka makambo bongo garçon aye pa fille wana ayeli ye na ba video o fille wana filmaka wana oya bimaka ayeli ye alakisi na ba message au camarade na alakisi ka pour fille ba non ndimate camarade mtako sa bango parce que kopone uta n'est pas camarade na ye. Et la fille abando lela a expliqué mobali na ye kabimaki na ye te mobali aboyi kondima il faut que nous sala examen pour bayeba soki aza na sida to te parce que fille alobi nga na bimi na ye te tosole kaka oui c'est vrai nakendaki tosoli na ye mais na bimi na ye te copain na ye wana aboyi kondima kuti nde tozoloba boye azwi mwana na ye ake kotire pa mama na bango donc fille wana atika na studio ye moko aza na mwana te aza komitungisa asala nini abengisa abenga garçon wana o wana pasa basolaki na ye atia bango en contact na mobali na ye po ayebisa ye makambo alobaki na ye mpo na mobali na ye to asala nini azoyeba te. Bandeko na nga basi napekisaka bato bakamaradi te jamais nakokoya na biso ke tika camarade mposa bakamarade mosusu bamena bato mpe babonheur na vie à travers ye mpe moto mosusu mpe azwa avenir toyebi te vie eza na bamakambo nango ebele. Mais une chose nalingi nayebisa yo ke moninga malamu naloba yango mingi ezaka Nzambe. L'ami fidèle ezaka Jésus. Okoki koboya bato te okoki mpo koyina bato te parce que mpo bato baza babe na mokili funa sala fonsa boye te neti sikoyo toba makambo ekomeli fille wana est ce que ye asatandaki ke un camarade na un jour akoki kobimisa bavideo wana akoki koloba makambo wana akoki kopesa ye mutu moko boye aza na sida so sikoyo neti fille wana nga mona fo na betuni so sikoyo neti ne bafille mosusu na rapport aza na mbongo ondime soko obima na garçon wana mais lelo mpo oza na sida mais lelo mpo oza na sida mais lelo ozwi sida lelo. Bandeko na nga mokili ana makambo ebele moto mosusu omona osekisa yo me na motema na yo alingaka yo te. Il faut kozala prudente na vie. Bato mosusu babungisa na vie na bango kaka je mokie c'est vrai yo olingaka bato mais soki oremarke ke bolingi opesaka bato yango te bato bazongiselaka yo fana na yo moko ota mosusu nini alobaka oyebi te ta mosusu Nzambe asala yo na mokili ozala na bakamaradi te ta mosusu Nzambe asala yo yosungaka bato me bolamu ozelaka te bolamu ekomelaka yo bolamu na yo ekobutaka likolo epa Nzambe. Eza batango na bana oloba yango ngai nakabelaka bato yango ngai nalingaka bato yango ngai bwina bwe mpo nini nga basalaka nga ndenge nasalaka bato te. Et j'ai compris que eza bato mosusu baya na mokili oyo basalema te bazala entouré na bato ta mosusu blessing na yo bénédiction na yo eyosenga yo ose débarrasser na bato moko boye pembeni na yo mpo lipamboli ya boyebisanga bandeko soki fille wana abimaki sikoyo na garçon wana azali na sida
sikoyo neti leo tokondo beta histoire nini pona nini kozala motema mabebo ya komema moninga na yo omemi ye ayeba nzela oyo olakisa soki olingaki te ayeba makambo ozosala olingaki te ayeba commerce na yo falaki oyebisa eke kokende olakisa ye commerce na okende komema place moko oyo ya kokwea na libunga oyo ya kokufa soki akufaki siko apone oganye nini mokili oyo eza nzambe bandeko na nga basi na mibali tozwa mayele ndeko na nga mwasi kende sala examen nzambe ayebi motema na yo ayebi yo ka ndenge okomelaki nga na message ke madame nasalaki yango te madame naza sincere yango nasengi yo nataka bavideo na yo to namoni obeti lisolo moko yango nasengi yo obetelanga lisolo oyo olobelanga na makambo oyo kende na mobali na yo sala examen bosala examen ata ye azondima yo te nzambe na lolale ayebi soki mobali wana aza mobali aza destine ya vie na yo aotika yo te bokontinue ovivre na ye mais soki mobali wana aza destine mpo na vie na yo te akonda bilobaloba ya camarade na yo aotika yo epuis ozala mayele na vie zala mpenza mayele na bino baoyo bolanda video oyo utana bacirconstance ebele oyo mpe ntango mosusu bomonaka inutile mpona koyebetela yango bato inutile mpona kopartage yango na bato inutile mpona koloba yango boyebake nzambe mayebi mitema na bino amoi ke ozala je m'excuse ozala moto oza na erreur yo moko oyebi ke naza fautif mais soki oza na erreur te eke oyebi ke oyo osala il fallait ezala bongo t'inquiète vérité ya na malembe lokote koya ezingi mokili bato bandimi balobeli yo bakumisi moto akosolo makambo même ko vérité koya jour wana ocomprendre ke fallait ka yezo atambongo vie eza na baréalité ebele mokili oyo bato baza mitema mabe makasi eza bato mosusu mpe baza bango baza bien okutani na ye mpe alingi oyo ya solo mais il faut kaka kozala prudent il faut kaka kozala prudent na mokili oyo nzambe abatela yo asunga yo mpe apesa yo kimia okende luka camarade na yo te mpo tuna ye un jour ye moko oya osengo pardon ntango vie na ye wana oyebisa ye vérité ya makambo bosolaki ke bosala eloko te aya osengo pardon nalingi bino mingi nzambe abatela bino année 2020 bokotango na kimia na esengo et puis na bénédiction vous allez bien partout vos occasions dans la vidéo partout où vidéo ekokota bino na bandako na bino na partout na misala to pe wapi nalingi bino bato nyonso bosutenaki biso na année 2019 merci na bino nzambe na nga mona bino mpe nzambe na nga pambola bino nyonso merci beaucoup vous allez bien botika malamu bye bye.